Comme Longwe 2019 et côté 2020. Mais c'était que Balaba, le cas en 2019 et à la côté, en 2020, Balaba, le côté à Soumopanja côté. Té. Et ça, ça comprendre. Problème, tout ça, Nangona Yonanga depuis 2019, ce que Longwe était 2020 au côté Nango. Prophétie, Bakuta Nanga Koute. Au fandi belandi oti na chambre koko kona lopang wapi ye alali eti na mbetu la muka na ngande prophétie na yeko zwa yo to nginda keba yo kolo mukili faka bongisa makambu depuis lola metango kitaka côté nini na ba chaque fois kolo mukili faka betaka makambu kalki na lola sur ordinateur di sata leka kuna paka yesu makambu keno nyoko mana mukili ezate kaka to beta kalki di baba le sata longo na pesa chez biso manda da mene ye ah yena mukili kende mais comment kolo mukili a se sacrifiement tala modèle aya n'était ça comprendre kolo mukili mama akwena ndaka ba budingi te akwena ndaka ba nyama talaka mwana bébé na ndaka ba nyamo ba farata ba nyameza trop 2020 ko ko tuna makaro muninga te qui ça c'est ba manga otambola wapi qui ça somba ba commune na balabala ke na ba compagnie nous engager est-ce que ça là même ko engager boy na ndaka ba comme na commission nango attends ngo so boy faut ba na commission bongo ko ça na compagnie ko zo la wapi na yom de tamana ba document j'ai beaucoup de dire na sisi na ista na sisi na inikini na sisi na ISP tala mutasika baka na kusaka ke ndoluka musala tanga bisi ba grade asisa musala bako bwa ko na suka so ke musala ko luka compagnie na musala na compagnie bima lo la huissier so batini boko te baka ndo pepa kende excès de roue maintenant mais ça na ba chef ndo bete ba français mo ka kilo batimbe français muto ya tanga tango ko ba demande chef et mati mais pamba bo keba conseil na pesio ton a l'air moko 2020 ata ba lobby ke 2020 eza 20 puis 20 égale à 20 wana théorie pratique na terrain tchelo ngina moy soki te okozonga loka na 2003 toko bimi na $5 il y a $2 bomba $3 ou bien $3 bomba $2 bima yu maliboso abatu konzela ko bongeza kanzela moko tchola maka yote muto senga ki mukili mais ko koma neti batu nyonso nzamba ko appuyer so ko za courage obi technique de guerre ko battre na vie okoki ko prier te mais nzamba commission patron so ko to sinde mukili senga Luka batela ko bongo na motema nde makamba lola mais côté ko Luka so ko batali schéma e ko simba et c'est on yo priya ka o sambela mais so ko zimbongo si saka nyonso nzambe nanga ko sala ko vivre loka tanto pitote même ba nyama loka ba furni ba zaka na stoka ko bomba banzinzi ata batondi ba bimaka junango ata loka to toki banzinzi na ndaku to bimate mutu ko chama million na banque so bima suka pembe 20 combien de patrons ba pekel ba umela soko nuni nzamba lingio tant que zo vivre courage ko se presse batunyo so tele makambo ko sala pa betelo maboko ko cholama kolo mukila sala batu malinga mandambu bongo yo nanga soko tali biso tanto zaka piaka to zaka makau malamu ndre batu bien mama soko za piaka o kitama tama neti pine sili mupepe ba nondi ba conseil nyoso ndre mutabungi baka simbaka obi ke turo photo cheba mesa na ba biso beto photo teka obi ke photo voyager oui photo voyager to umeli tro photo voyager bangindaka okobonga na projet ça na fona maboko obi ke nzela mais soki 4 tours na 2 panyambis soko te so ça 8 panyambis obi ke patron masola projet simbisaka $50 shikito mashakado ye wana banganda nyonso ya boy ba retour à DC lemba soko tali biso tanto zaka piaka to zaka makau malamu ndre bato bien mama soko za piaka okitama tama neti pine sili mupepe ba nondi ba conseil nyonso ndre mutabungi baka simbaka obi ke turo photo cheba mesa na ba biso beto photo teka obi ke photo voyager oui photo voyager to umeli tro photo voyager bangindaka okobonga na projet ça na fona maboko obi ke nzela mais soki 4 tours na 2 panyambis soko te so ça 8 panyambis obi ke patron masola projet simbisaka $50 shikito mashakado ye wana banganda nyonso ya boy ba retour à DC lemba tout kwata bilela le la kanga to comme na l'air moso ko kite kufa ko kufa avantage ko kufa tiki ba nyongo mutoko sengo nyongo kuta ko mobanga anja de fangate nzoko za de fai ato ku fina sama ba ko en charge peut bembe pour la libanda te mbwana no ba lokota bongo mutoko za ndenge donc sona mama na sepela liwa mobola ngaso na kufa na kotika mama na pavala et puis na kufa pene longia ke bozui beaucoup te bemena penda bon fienga ni 100 francs boko zanga en charge oh c'est bon la pena tala engagement na tika ebina kufena ba na kufena 17 na 2 filles na 16 ba nyongo pena famille fo bo simba muto mama na ngobo bole la ngatembe bole la charge ya la muka futa na ko futa boko yeba
Mbote na balandi nyonso ya Avenir TV bino nyonso obolingaka émission na bino Paradis des Stars. Ya lelo eza bongo présenté na mwasa mbinga mwasa talo la reine de la presse bakisela mbila côté la basalela ke mosaka toye lelo na kati ya émission na bino toyambela bino toli a pete tala ka to fêter ba bonne année bon avant na bandana nous na pesa na ba meilleur venanga mon maman Samata iPhone si botelela nga Samata iPhone si mwasa talo mwasi osoko tali nzote tonde fanda mama Samata ba gros bisou ko tozali to pesa ba mbote na biso ba meilleur ve et pas ya bateau bazo simba toli a pete lokola William Manwana na kata Strasbourg papa na 14 gos Irmilan Ngweso papa na Likar Hervé Mukoko Mbutati Muta Frank Tsingani na kata Strasbourg Tobo Sanité Aimé Iber Mukelenge Motema Adèle Mwanga na kata Strasbourg ba gros bisous ba meilleur venabino couple mo kitoko Adèle Mwanga Motema Pembe mama Bibiane Mwanga donc tozo pesa ba mbote ko na ba lupis ndombasi bazala zala meya boyizala te bijou la crèche ba meilleur venabino héritier mvu qui mon manager to pesa bino ba meilleur v to pesa ba meilleur v lokana ba papa na so Marcel Mutamba ba dorta de kana zala wana lelo to pesa ba mbote loka ba meilleur v to pesi et pas ya Jonathan Mungudi caméraman na biso ya mwana mokie biso to bito zakala ba caméraman na ba Bogar Jonathan Mungudi lokola Caleb Congo Montréal moto alambaka moto azolamba biso na 2020 so ba vie na bino ngwa ba meilleur vie na bino nzambe abate biso to komi lelo to kozwa toli a pete tala wana to leka ke ba émission zaki ba 2019 siko to komi na émission 2020 to yeba susu nzambe asispire nini na kati na ye to zolanda héritier mvuki la crèche Guillaume Chungu l'homme d'état. Bonjour, Papa John. Bonjour, ma sœur qui te comme casse dans ce pays vraiment. Meilleur venant il y a 2020. Merci. Vraiment qui te comme casse dans ce pays. Ningo yambinga lisusu na neoyo. Base. Base Pasteur John, tout le monde a fait l'équipe, tout le monde a quitté, tout comme en 2020, donc tout le monde a été ma solo, puis ça va être pété, des bazoango kaba pété, ba William Manwana, mère bijou meta, na kata Strasbourg, dans bambota trop, tout le monde ba. Bonne année les kindenge nini au feta kindenge nini au makamunini au peleka ki au penzamba la ki sur lisusu po yo pesa katolia pété bazongo na pété tout pese la bango. Te omoni maman merci moni ça quand on trouve chaque fois que année ngone sili année ko année sili exacte que année lokola 2019 sili nde memi makamunyonso oyo ya 2019 etikali année nde etikali pardon comme longo 2019 et côté 2020 mais c'était que balaba loka en 2019 et tala côté en 2020 balaba côté sur mon panja côté té mais ça se comprendre problème auto ça nango na yo nanga depuis 2019 ce que longo était 2020 kokota nango mais ça se comprendre mingi bakanisa lokola na 2019 fête ya sala ki eleka ki toko tika na ba photo archive pa mona ke a se pela ki malamu oui oko se pela malamu mais keba est-ce que budget ko bomba 2020 pona ko za départ ko kendo ko teneti baninga na challenge makambe ko mape na place ko pese pe mo mbote lokwa ba camion lokwa ba tunyoso ah boni bien mbote na zo be saka lo kumele kate mutatia bina match ba pesa keka mbote ko kumisa muto pa ganyaka procès mbote lo pe na quartier bimi na tongo mbote mutu pa libabe azwaka mbote mais mbote mutalibabe na muta malamu ezaka pe différent keba na mbote muso pesi mbote leki ba kelo tongo na sima ko sika na mbote muso ba pesi bo tango kei ba tutu ba ko sangana ye penza tika témoignage siko témoignage nini ya 2020 oyo bombi selo yo moko nanga ona sepsa batone oyo église ko changer te ko zalaka ndengeza nzamba zandengaza nalobaki nini 2020 to koti keba concentration à vie âge moko zo poussana ko banda 1er janvier tina na décembre sur 2021 chaque jour moko na moko anniversaire ne zo koka oza na mbongo to teba ki âge moko ba e mati âge soki mati challenge makamusu na vie pe poussana ka to tanga te zoba bolole nani soki âge moko poussana la muna tango keba makambo saka na bile kufi po mandefe bimi na komi mukolo nako tsa pantalon na nzoto concentration ko tamana ba ninga poto beta masolo na ki mukolo eko ekola ete so comprendre o treli bili bana ba 4 ans ne so comprendre tango makambo soko on a so par exemple mike pona okena chez moi siko vie
simba te za lofanda kana sanzeto kanga maboko ezana mkomsupo ofanda te sanzeto na fanda ngo mingi na bimisa couple ni ko na sanzeto na chabord na se pona fanda ka pamba te mena tata moi étalage à deux paquets cigarettes na l'extérieur ko tsama ba 100 francs pepe sanga bénéfice ko likota li pana poko na dépendre na batute ke na kanga maboko na fanda kana sanzeto to ngoti pona pesa ba mboto ndire ngande roulage à balabala foger. Habité sans comprendre chez moi. Il y a un 2019. Et ça va m'voir le pango. Mon collègue qui bente dans le pango. On a tomboka bima simanzela. Kima na pouye bino. N'est-ce pas ça comprendre? Tu comprends là ça vous dit. Naomi Kosa. Moi ça griffe la griffe ok. Tu comprends. Donc nya wo bokola mi mabe na ndako mutu. Bima longwa pa mutu ana ko bomisa yo likola ko karesa kayo. Bima luka ba puku na ona ba miselekete. O se retrouve comme on l'a tana zamba qui dit ba. Nous avons fait un conseil, Makamuto comme révolution, maman. Nous avons fait un conseil 2019 et 20. Calcul à moutre zonga maman. Ce conseil qui va bouger, va biso na mibali. Au moins va fola na ba staff ba barba longue te beta na frame e keba. Papa kufito aza, a je pousse na ko mukolo. Natanga te keba, a je nomme mangona ki di bati wapi. Concertation qui yaye osuka va patana le na classité. Est-ce que na domaine monsieur no ça 100 francs ti ba ningate. Ata na bonga te me ba compter ata na palme bato wa tsaka nzungu na moto. Na te so comprendre schéma. Nde président na yango. Osa ki mukolo kotsa. Ki buso ba bucha na pembeni. Ba lonye masamba ndo memona ki di ba yako sa de bouteille ozumba on te staff. Cha pembeni. Bar ki marate. Oko pesa bar kara oko kepe na bar. Bar kolongwa kate. Mais yonde muto za na calcul ma beso ke ndako chelo ngina bar zo sepele ba kopesa lokumu. Mais na si ma bar ko simba litama. Pour si sombongo nyonso. Keba tumi ba kenda bar ba za ba coopérer so ka ke mbonge tikela ka muke ndake le salaire na bar. Tant beaucoup de pesa ni mboto quand tu croyais pas ça le kola yote. Oya yonanga za kidiba. Obi akidiba na zolo bawana. Kidiba la tibo. Copy te. Toi na le pango moko ben na parler. Mère appelle ça ba commissionnaire. Copy le pango bakota. Nga kwa nzaka na ndako na kidiba commissionnaire ba na client. Nga pe na batamina bango ba kabali malade ba pesa nga pe $20. Chez biso pas mère na biso me ba koti ba tunga na le par pour na zamwa nanda ya ndako me $20 ngo sa te na kilokwa na bar na bima prête na pesa to mbota lokumu ndire na kokana tika ba reste ba 200 francs pour elemba. Et tu so comprendre ba jewana nde ba ya ibele ba koti na singana kingo mamba na pesa conseil ero yo zo soni pembeni concentration base na tu so comprendre vie za wap technique de guerre ko lukafi mama izaka toujours na nzela licho keba 2020 ba ko pesa prophétie te uti lola prophétie bakutana na ngana ndaku te ofandi belandi oti na chambre koko na lopango wapi ye alali eti na mbetu la muka na ngande prophétie na yeko zwa yo to nginda keba yo kolo mukili faka bongisa makambu depuis lola metango kitaka côté nini na ba chaque fois kolo mukili faka betaka makambu karki na lola zuba ordinateur di sata le kakuna paka yesu makambu no nyoka na mukili ezate kaka to beta karki baba le sata longo na poza chebiso manda da mene ye aw yana mukili kende me comment kolo mukili va se sacrifiement dans le modèle aya n'était ça comprendre kolo mukili mama akwena ndaka ba budingi te akwena ndaka ba nyama talaka mwana bebe na ndaka ba nyamo ba farata ba nyameza trop mwana na belaka njine tantôt ba komango te pesa ka solo pasia n'était ça comprendre na pesa ba périmètre kwa ta oya vikolo mukili kolo ndako aleka na kwata bongo bino ba paya n'était ça comprendre on a chaque fois ko mukili na PTT betaka calcul toya privilège ko vivre zana ba mbeba e belé so ko pesa ngo erreur te ko koso manka ba kancho ko ba mfuta yo jonde moko mitiki na buzoba o ko ina pante partout notamment comme les enfoutements blocage tamba kotala makamba pasi batangeli yo ezala lokuta ezala solo so que concorde babika yango moni courage akota na mulongo enfoutement te courage akota mulongo enfoutement te ko tsena nini aya bwe mwa mbwengi kote to azolela ya tindi secret Jona pia kasu wapi challenger wana numéro 9 ava chabie bela ba orge pas kopo na poko mbwengi yo tango kanyi maboko soka pays no sebete ba kariki na kobongela kote nini est-ce que remaniement gouvernement ba bongisi nde ba bolole ba to ba fandela masola quartier batonga na ba soso na te so comprendre vie so lingo tonga mutute zala coopérant chelo ngina moi kendera ba copie maman na yo bisayo qui ça c'est chola makate ngalo ba chaque fois tous les coopérants copignon ça sala ka ya salité pepanye maman exemple moi na pesa on a sama kelele mutu koyo
nakenda côté ya Mitende obi Mitende côté ya ba hein oke lokwa ba Congo mama nakuta ba jeune garçon ba kopo ba betaka kuna ba tia basi na banda kuna bana côté batu bafandaka so disait que baza bien ba betaka tolo mais kuna côté tomona que ça faux mais mbongo ezokota puis mbongo ezokota côté nini mbongo ba Congo baza kolela na kisasa po natali ba karo côté kufa ba Peugeot 504 à kala 4 porteurs ba katanga comme remorque ba charge ba koni na ba makala au moins une voiture muke zo bima 15 sacs ba 20 sacs tala ba jeune basu ngabime o ba kamninyo faut tala ba pièce à camion ba pièce à car ba taka manzanza tomate elle moko ba souda boye ko taka ba vidage ozomona ke so tali karango ko tshobina ko matate pona ko kufa mais camion wana nde sala ke ba sala pe bazo zo mama na mbwengi yo moko mituni e ki se sande boye boko sa pe abotolo moisi. Attention, on comprend très bien. Challenge, on ne peut pas bomber pendant un mois. Au cas où Mbimbi a massé quitté, on se met la paix à Miliki, on se met tout de même. Commanda quoi mouto à Zana qui s'est à Makaro Copanité, ma zone laisse en pendant un mois à l'épée à la Libyen, coopérant. Talama kamna bango ba camion na kibaka on est kenda ba Mitende Kasangulu et même vraiment ba panya ba koni ba ndembi mama na so ba schéma ya vie mukili bato tout ba bonga ba chelo ngina moi lelo lokuma bato mineno e bata moto mona bona sima lokuma zole kana jeep cortège et mtu mama soko tali parcours ak le kapa kokisa mbongo ba pese raison ndenga komi a cholama ya masekite azaka mbamba na cop lelo nzamba sale simba betele maboko soko tale na bomengo za nango parcours a classe kutele ka été mais courage mbamba na vie ba pese titre na mukila komi pe mutu ma bena biso ba jeune kinois 2020 beti orezo akalikiri ke a 2000 beti 20 na kosala nini pona zo lipa na ngambo na vivre malgré tout ba bengana na ndaku te na fanda ka pa ba parents siko nini na kosala po atake ba parents lokwa ba bengani ngate ngambo na longwa na sani ya ndaku na mi pesa kata valeur ko luka fufu na ngana lipa pona ba no koma déjà mutu ndam malgré tout payer ça na mabeme na ntozi misala te na ba ndako tika ndaku déjà na système ko lia rien kaka so aza pia kande ba dossier nyo sa passe atika na ndako tata e fufu na ngetikala kite côté balambaki réunion fufu azala kite elle va pêcher du kucha badi faut mona nenga zo tomboka on dira kotisaki ata na 100 francs biloko mais jeune wana zo tomboka la fufu à 100 francs ndaku kendo tale na balabala za na basi 4 ba bundela kaye mais côté na ndaku azo bundela fufu côté le kine soka chemuke yo saka na ko beta o nyama zo che fufu muke boy na ndenge mbongo eselema ki fufu bima ba chela mo ayeba ezate ndelo so batona to sana ki sasa ti lelo mama siko na baka chaque fois na yo nanu muto zo boma nzoto na kotia fufu ndaku kal po ba chelo fufu dise boule moko na 0 degré siko yo libano sana ba engagement basi ebele na basi wana tango kotia zemi yo moko saka na kaka ko senga fufu na ndako boko vivre comment au 2020 siko eza bandoki en foutema ou bien yo moko est-ce que nzamba ko lexa mutune tapa boy on a biso vérité et bela batu bateki bo moto na bango na kisasa pona kozanga maîtrise. Mama 2020 beti ba misu baza pression kaka janvier o eza ya bino passer la rolo ba c'est le prophétie mais nzambe na ko ba posa c'est le motema na ndenge shwaneza et puis bate ibotika ko tia batu mal à l'aise na mate ya o nzamba tindi o lo bate pona motivation c'est kaka ah la kinga penda moi o bino nyonso te lobaki eloko nzamba tindi o sala soki te batu bako bimisa nzambe mutu mabe pamba nzonga nde professeur yaki nango eza nzambe te zakaka courage na yo. Combien d'églises batu batie batu na espoir nzamba tindi te mais lokwa ba moni mosala nzamba lobi c'est que nzamba tindi ye bazela poto nzambe lokuta to passer lokuta point d'interrogation mone batu balembi ko samba likwa ba prophétie ah masa na kende église na prophétie simbarate or passer à loba na ndenge batinda ite eloko nzamba lobi suka boko mona ngwe ko salima ya ona baka chaque fois ke ba biyoko ka kanga matoi ngana vivre lokola baba na mona ngande na comprendre makambo yoka na boya pexé de loba loba na zo yoka na kokoma na défaite vie challenger. Est-ce que avec le la monate bande abota mazanga bioma natuni muta wa bioma ne po ya monane azaka muta bioma avec le la monate azanga bioma azanga bioma poso ba peser na terre ko talo la zate ça il fait masumu fa bongo la motem ma monate talaka avec azana bioma bongo biso batakotala challenge na tout ça se comprendre attends na monde kwata tout se comprendre ce maman 2020 ndeko nanga conseil longwana ba makambo epesa wa esengo to tselango ba dépense belé longwana ba makambo ekotsa de mama yana ba to belé ba puya makambo ezanga mutuna makolo pona koluka ko bebisa kaka baninga
bakanisaka litomba bazwa mpe litomba te lelo tokomi na position ya soko oza nango luka ata bandeko na wana fula bango bokoma ebele na famille mpo ozala na kimia na mona moko azalaka azwaki titre mama bandeko no tu bapiakere batiaka ye mbamba bazali na banzela basi 5 bamama bana ebele fi wana kanga motema ntina soki akokomprendre te nga moko na ngindi bandeko na nga oyo tu so natiki bango boye fo tala kaka ndeko na ye wana mpo afula ye akomaka ti systeme akokoma mpa yaye na ye moko akomeli eboyi epuis akomi kofundaka bandeko no mosusu mpa yaye na bango ndire sécurité ya kokengela ti yaye na bango akozwa afutele mbongo akenda poto lelo nazoyebisa yo yaye na bango wana akweya oyo azalaka talaka kisasa soki otamboli bien te oyo oyebi akweya me oyo atindaka ye so adiza na ndenge ya licho akendaka poto na nini kuna mama ye nde moto abombi dignité ya yaye na ye na kisasa ye mpe ntango akendaki chance sourire azwi cope azosala talaka papa atindi sikoyo tobeta calcule soki atindaki bango 3 4 5 alingi ase retrouve comment oyo eza bacalcule na pesi mpo na kolakisaka ke mokili oyo bozobomba bisengo ya bino moko toboyi te kala te tozokende kokufa mama kende na cimetière mobola patron babetanaka masolo te lokumu ezalaka te cimetière ya moto batombola neti bilanga na cimetière ya moto batia lokola palais de marbre ndire ndaka mokonzi bakosekwaka te batuna na yango eleki ya yo déjà bokufi nyonso na mai ye wo lokumu patron atiaka bandako 10 mbongo na banke mais ntango akotaka na cercueil pour que batiaka ata $100 na poche to ozalaka prêtre kende okorompre baange bakotolola ya mamemami na te soso comprendre comment patron ne bela mbongo soka kufi bazaka ta dollar te batie na poche pour kuna bakotune ke bozalaki na eke banga na prêtre mais na samba pa bangelou eza te na zaka mutu munene na mukili boko tanga na mafia na keno pema na lola po na de autorité keba simaliwa manka awa kwata okama mutasenga mbongo na balabala ebembele batu baya te ba croix rouge baya yonde titulaire fa na kicha lola jona moneke pamba na mukezo fa na kicha dada na lola saka na divan oyeba na te soso comprendre okoma kotambola na mukili na kotosa mukili na kobanga nzambe eza différent nalobaki ni 2020 na bino bato boyebi baverse ya bible botosaka makambo nzambe asengaka me botambolaka na verité te tokomona systeme ya bato bayebi bible te me baotambola na ndenge nzambe asengi bato bakota lola bango wana bobangisi biso na baverse makasi trop bokoma baincrédule bapesa bino koza te moi j'ai beaucoup prié nga na umeli na kosambela yebi ngai tala bible banda soka ti soka nayebi na bakurbira ya bible na bakontare ya bible na kopema bible na bavirgule nayeba tu songo bakali kamba tana mache kekeba to pe bino raison pour boyebi bible belo koma ba partenaire ya nzambe bokendi biso to bato to yebi te ba débutant mission ka toto sa nzambe to kota lola o etikala talinga te et c'est on ina sala jeune munene na prière makasi mais na tambola na fa normal ta après prière tika ngana sana ngana sambela ka te bo mona ngana kanga te bo kanzo ka païen nzoka comportement na ko tambola na to sa nzambe nenga alingi yango shema mama mikolo ko tu na place na sala ka te ko ina kopi nanga zela sa chaîne ndako na lamba bongo benga tata loku ya lokumu yango base. Laissez vous de Naomi Kosa, moi ça la griffe William Manuel Oyoka, a opé la pète William Manuel, papa la 14 gosses Oyoka. Tu comprends nga chemin na zolo bawana. Donc ça c'est que maman nango to yango base 2020 ko ko tuna makaro muninga te. Qui ça c'est ba manga otambola wapi qui ça on ba commune na balabala ke na ba compagnie nous engager est-ce que ça là même ko engager boy na ndako ba comme na commission nango. Attends ngo so boy faut ba na commission. Bongo ko ça na compagnie ko la wapi. Na yom de tamana ba document j'ai beaucoup de na sisi na ista na sisi na inikini na sisi na ISP tela mutasika ba ke na ko saka ke ndoluka musala tanga bisi ba grade sisa musala ba ko bwa ko na suka so ke musala ko luka compagnie na musala na compagnie bima lo la huissier so ba tini boko te ba ke ndo pepa kende excès de roue maintenant mais ça na ba chef on bete ba français mo ka kilo ba timbe français muto atanga atango ko sa ba demande chef et mati mais pamba bo keba conseil na pesio ton a l'air moko 2020 ata balobi ke 2020 eza 20 plus 20 égale à 20 wana théorie pratique na terrain tchelongi na moi soki te okozonga loka na 2003 makamna ya bisio umanongo lelanga na 2003 ko mibo mosenga kali wati on va pas ba piaker ba kufa kate Paul US otara ba piaker te ba tutie na train okufa te ba shoy ka ko matame botika na tamboli bozo betokele no hôpital yazo senga te bana na kwanga bwana kwanga na héritier faut que la crèche pasteur John Obo na mutu kanga na bio ya kufi to ya mbanga ngai yeyo yo on doit chiffon ni to tu tinga bien ten oganini bwana secret
mutema moto bite bele kisi mete kisi te nini bwaka na lipa bacha mateka na secret ah yo mutu batuti bale jibansika meli pasi minzelo na pangusi bon ngabitala liwane nge boya ba piakere piakere ata sene na kufa te pekera comme la poison européen okompe mwana oloba wana sika ba piakere ba o meko memi ngambo mama mutu piakere nyosa banga te tous les piakere signaka danger et puis danger qui maka piakere Komini mboza kana kanda soka batu mais soka mani mutu mazo signer kwa nzira na mbwa pe mak comment mutu so bangsanga ozo comprendre mama na biso vérité tous les piakere tazo bela ngaka kisine le ka 500 francs on est biso tous les piakere tazo lenga somba ya 200 ilanga 300 na ko somba lipa zo lenga yo zona piakere za nzoto ne confiance ite piakere mona kwa na yena nzoto ne bazami balé amona soka ki akema fupa zo tia pays kaka a luka liona façon nyonso coin piakere to loki ezaka poto na ibakati mais soko mina mbongo feye na te sona lobani base conseil na pesio 2020 âge moko poussa na vie soki âge ko matin na janvier te na février ti décembre moko na moko âge zo poussa ke ba longwa na kibo moto lokumu ba betelo maboko na makambe ko kisama bien te to boy biloko wana olamba soso kitoko babanga na moto me ko kabino te to lingi biloko wana te to na période yo concentration longola via lolendo zaka nango memo na buzoba ona lobeza kwa ndeko moka kangaka ndako na sete me na bara tambola na talebela ba fongola alokota wapi lokumu sans sona ba tronisa ma bona loboko fongola pa mona ke patron jaza na ba chambre froide zonde alokota ba ni na so ba vérité période toza kota en action ndeko ki camarade yo makama minene cha pembeni longola makamba batu bayebana na munoko ndiro koka yango nezo chako na manka kota na concentration makambo so bosaka na ba masala ndali poko bimisa 100 francs kende cop yaka na pokwa oye ko mona na chelango konzo soko bimi na $5 il y a $2 bomba $3 ou bien $3 bomba $2 bima yu maliboso batu konzela ko bongeza kanzela moko chola maka yote muto senga ki mukili mais ko koma neti batu nyonso nzamba ko prier soko za courager obi technique de guerre ko battre na vie okoki ko prier te mais nzamba commission patron soko to sinde mukili senga Luka batela kobonga na motema nde makamba lola mais côté ko Luka soko batali chema eko simba et c'est on yo priya ka osambela mais soko zimbongo si saka nyonso nzambe nanga ko sala ko vivre loka tanto pitote même ba nyama loka ba fulmi ba saka na stoka ko bomba banzinzi ata batondi babimaka junango yate loka toki banzinzi na ndaku to bimate babimaka so moni pese ba ko meme sus na caisse ya moni bana ba fulmi po ba kufa zaka passe tous les fulmi ba saka na mouvement comment bango nyonso ba memaka mutako lemba zala kate pour baliaka d'abord très bien et puis bazanga ba missionnaire papi kuku bole kanzela nzela 3 na boke na côté 9 taba ke papa rapport nin na monini li papa nzinzi li papa nzinzi moni kuna fisto papi kaka bokende et puis ndeba funi bakenda rememelo ko wana mama bakenda na mulongwa hiérarchie bato 1 cm 30 côté 1 m 35 ba memaka loko en escalier fourmi moko te soki bazo meme nzinzi na bango atikala ka memi te batiaka na calcul ko koka po bakene ba nyama nano bazanga calcul ko tanga babi ko pesa concentration pour na ko memelo ko koma bien tala mise ba fourmi so basangani po na nzala e ben bamu selekete matakamir koma ba nyama mikie bako sima bango 20 ba si ba finani mais basangani ba memi ben bamu selekete ce qui fait ti ba memaka wana moko tatikala ko memba bango tu ba memaka kilo ko ndenge moko biso na mukili tozana ba capacité nzamba pesa ko sala mayela ko bomisa vie to yebite loko tana ba famille pauvre to mitika soni wa somba fatia wana bango ami longola na compte batu yo so ko na vie à partir de la difficulté na ko banga na misu ngai na banga kate e simba te mafu ebele ba chamituka na presse ba koya ba songa makolo to kutana ba bis ba pe ba zanga ka mituka ba chamituka na presse o tape parcours la classe ba lekate zamba sale pe muta comme le prête à s'équiper mu ki le pèse respect mutu tuna kwa na yi mabe na yo banga challenge na misu nga poleng sanga affaire so ekomele ko komela nga on a basoko sakana ko postuler na poste à président ouais wato cha libaya tika beba o luka opamba o za YouTube obangi su na banga neza poste neti poste bo pana poster mabeza wapi bo ba poster ba yinga nani o député to koti o chef beaucoup mettre to koti o ba luka ba poster to koti ouais go ya nani yaki na nani bo sa mukilindeni onyo lenga partant ndro yaka nyon mama conseil ko pesa mutu nyesa mukili respect ko banga ite so ko bangi oteki bo moto na yo
vie eza na maboko ya Nzambe je komi nango corrompre mutu te eza kolia na kolala mabena malamu te mutu kolisaka mutu kotia million na banque eza kobima suka pembe afata combien de patrons bakoyeba pekele baumela soko nuni Nzambe alingi yo tant que ozo vivre courage ko se presse batu nyonso te makambo ko sala pa betelo maboko okocholama kolo mukila sala batu malingama ndambu bongo yo nanga conseil na loba yindisa parcours ko bonga courage ko teli pe mona na kacha elongi soke mona ni seka nga ko mona nga na pepinye na ba chaque fois ko seka nga tana ko chambongo na poche na kyo wenze na futi banyonga mapa mwasa ko mona nga mobali malamu challenger nga tana kuta na bokilo na libongo na memaka basaka fufa kuta na nga daseka bokilo moni fanda ko na pesa secret na kitano saka na kata baliniere bo frère nga so ngo tete na so keba mwana bino na bale na lali tsanzala kopi na nga yango osipa na nga brisque za boulot na nga loko kutinga na boulot na pesa secret soko zo so boyo boyo soko zamano bokene mafuna bandeli mwasi mususu keba est-ce que bureau pas bimisa mbongo fait ça climatisé tout le bureau est bureau nous sommes quoi na nani akina nani donc si libala ba partenaire za kitoko le ba bola ba kola na carton tout le mabala ya mabala tala na pesa loko moko li kakala soko tali ya kuba metanga tambola kama soko pe denda mba ne pas quoi kama ya mayanga n'était ça comprendre est-ce que ma bijou met à la Bruxelles oyoka toli a pété talo c'est qui parce que comprendre très bien on a biso ba périmètre donc à chaque fois soko tali ata banyamsu to mona ko neti exemple na betoli solo oui c'est mfule beti terrasse tondi makelela magoro le saka biso mato ipa trobani photo ça salon pas makelela krok leki or basi na bango tomba kana mi belle bazemba na terrasse krok ya ko yembi minga mati premier photo bota na moi faut eba yo so mona foko na bamoni malam batuna mondi na ba on a ce schéma keba na vie mutu tuna kwa na ye ndeko nanga no pesa conseil tant que ozawa ko pesa ka vie faute te po yote muto senga oya ba cha yo ko cha na lo bakatala oyiba tuma kamisa mi bakazaka biyo masala kala ngonde kanga ya bongate te eloko ekanga yo bongate o mi pesa mayele na makambo mikie mozolula ya minene mena no komi na niveau wana te na te so comprendre nga très bien de mutu azana posa simba ba $5,000 $1,000 $2,000 mais capacité à rebomba na nous $50 azokokate on a le bara comment na match à quartier ba tchako na nous réserve to e na balle na yo mais ozo sengo za la titulaire na stade tala berera mais ozali makamninyo na te so comprendre maman koyo kela bataki sasa mawate bango mo baluka mikumbe comme na bango soko tali biso tanto za piaka to za makao malamu ndre bato bien mama soko za piaka okitsa matama na tipine sili mupepe banondi ba conseil nyoso ndre mutabungi baka simbaka oui que tu photo tu vas mettre ça na photo teka oui que photo voyager oui photo voyager to umeli trop photo voyager bangindaka okobonga na projet ça na fona maboko oui que nzela mais soki 4 tours na 2 panyambis soko te so ça 8 panyambis oui que patron masola projet simbisaka $50 shikito mashakado ye wana banganda nyoso ya boy ba retour à DC lemba analinga ba 100 francs te pesa ça nga poche kilo petit kala nango on anda ko banyongwa mapa si sabata makaloka mutazana bisa bibamba kota tuna fenêtre ndra ko bunga tala batu miso tona kisasa mama to sala ba ventire belé yango belé mapambole sengi biso satana te nzambe nde atala ba prière to saka bi muto za ventire o ko tsoka ngindika tana $500,000 $1,000 to $2,000 ma libala ekufie po mibali miso so zika $100 moi si akomona nde makambo ko gangelo ndire chauffeur na volant aboni ko sala kuna ordre quoi so dans le CI moi ça so comme oni sous ça pesa mbonga wenza kokoka na sali bo na ti sali wa ngana ngaka mabe mais so kaza piaka kitaka mungongo pa moi si ba tambola bien or prière à moi ça ba ni nzambe mobai na ngasa nga mbongo tokene mala ki azo mbongo pengo mibale belé baza bongo mama so kazi mbongo makamba sala ka moi sur kam et puis moi si bobotine mwana mbana comment que kopo bimi na $100 soko sa moi si na zoki $50 attends nzamba lobite mais vino ko progresser te mibala bongo baza talebele ko sa makangu po yamna ko shina yo moi si andako vome yebisa o pesa ete ai bakezaki yango ke oya okola kisa eme ya muke obombi ebele mususu mabala ne punga na manazo sofre pina fere saka ilibosona sima même ya moto
soki moko akende boye rien moto oyoka bwana mwasi na mobali bokomaka mutu moko essaie de kokosa mwasi na yo nazwa biso vrai jamais oprogressaka te mama mpe na basi na ndako nazwa bano makambo nakosi te okomona ye moko badepense asaka inutile amwaki ozanga mbongo mwasi na ye aza na bandeko bayaka kotala ye ndeko na ye kapapesa ye tike asala eloko alia mama ngambo alongola ata 5 minutes apesa surtout bamama mosusu bayaka oyo ata mosusu yenda bokola mema ya subela ye mwasi amoni mpe keto mobali na nga azanga me mbongo asimisanga ma 40 000 moto nécessaire oyo abombaka na vie yayo aye mobali yango mpo kanga lupangu te oyeka mwasi alongoli 5 000 po apesa batata mwasi bakende na tike obomi budget nga lingaka boye te omoni nakosimisa mbongo te nyonso na lokumu kaka ebomba ndeko makambo naloba so comprendre nga tala ebele bobala fo bapesa bino kura kobomba basi na ndako bino za batu pena fo basa remaniement ko botola bino basi 3 questions ko gite ko botolo mwasi de kena pa bino yo zonga célibataire au balo sali 4 5 ans mozana maturité ko bomba mwasi te to peso kura ko bomba na pigeon ou bien bomba mbwati ko kufa ali ate asanga ko li ate batu bile bomba basi te mama nazo mon frère comment ça na mwasi na ndako jana ko sola kuita masanga mais mbongo malongo ko pesa mwasi sala wenze sa tena ba nyonga futa te ba melisaka chaque jour oh 2020 bo changer tala na ko sabino bien so comme un engagement moi si na ban yo moko nde titulaire ko luka vie mama ko chaka zemo so cha mwasi zemi ma ye bango longwa na compte ba célibataire na nzoto omona na mukiebe munene mais na makaniso comme na makambo ebele mwana oya che mwasi zema taza na 20 ans aleki même mutu kolo ya 35 à 40 ans so za na engagement te na mutu ko sala po ya za na makambo zo dépendre. Or, yo ndenge za na lisole ko lia 30 minutes te. Amaka ça la férié. Waza na matoi. Yo za na mwasi na bana. Masola mineno ofandi, masola ko consoler. Bozo tonga muto ko yo kaka ngota mukolo moko te. Aye penda azite. De, tala zoba. Apena suka tanga okende. Oh momi nanga za pia kana sani. Et puis na baba chaba 6e ba ko mako lesa ndako na ba na titani. Kisasa au mama ko bimisa ta 10 000 fois to tanga na nzela mama ouais ni shoko bima pembe inayo na ya biote je m'excuse je vais faire transport oh msuku na mwana mkanga matabiso ka excuse na okena mwana hôpital ata tike comment 10 000 pa mama bato ko senga na mama na je bisa yo ta kisasa baby yo moni kisasa ta lokota 5 kisasa pour lokota 50 francs. Faut ça, n'est-ce pas 4 na bakoma ko zongo. Ah ke bana ko ganda mamuto mse okangama. Aona bana babele la kayanga. O ba changer à 5 oui bang. Ke ba yo. Ngaba comme si na lokota 5 ça fait 4 ans. Le kai sikanga bi keba. Le ko le ki sikanga comme si na lokanga nda musi tona bamba pas paini na mo bebi e bimi schéma. Obinga saka na $100 moko be nini. Ezaka soki andele kufa soki beba. Nete sena ngo zo rapio ya fo ba piranga mama $100 ne liesanga pendant 1 mois na ya matama likola $100 bata koteka ba mona boy seneka makoko na sana na zi monete e na pia mapa komenga be peka 7 $100 monyato na ke kotama lewa kakote mbongo nazonga na changer mais na banque aussi la femme na changer tout à l'heure mama ta monene tselanga planning et puis je nanga moteki ya solo ba comment mutaza na mbongo zo senga biloko na zwaka o ata na futi te mais ko tsa perdi pondu madesu na boko za musini poza na manka mimi ka cha madesu cha pondu na fufu po ebi ata na futi te mikolango mais ko tsa rien ezate un peu ça va chez moi vivre ça on a na tamba na ngo partout tena maka prete sana fana na toka bana ona lela o sovenga tru o soko pado kina bika Congo bina batakpaka boko kufa biso toza to kengela Congo tisuka bata ba plainte 2020 bo changer ato bandi janvier mutasa la panta muninga te to beka leti mo mama kaka les deux beaucoup de oh batika o somela nonga bière tala lo kose bandi avant muto bena 2020 muto be faka kufa pourquoi na tikala. Oui, na rakete na puka kama na mutamu kwa bwaki na babala kufaki ngabita kula ja kufina lokosa ko luka metala ko pesa nga zamela nga bien di batu ba ko kufa bino bozo zala boya ko zala bazo kufa bino batako kufa bozo tikala ngazo kama bino mama les deux bandio senga pela nga bien ko batika prêtre yo feta ki wapi
Nous ça kana vie tala makamiko na repuyer te. Mutu tout ende to ye. On mikolo esprit. Ya ba aveugle. Na o mona ko na moni mutu te. Nete so na lo bani. Ko ça qui ça. Maman, ba te bele bakanyi maboko. Alingi kopite. So moni mutu na mbongo komi ya ye. Ya kabarate na 500 francs. Mutu abimisi 20 000 francs. Tantôt ça likamushi à 30 000 les autres 10 000. Yo ko mona tangi 20 000 api melio. Oh, yeso ka pesa ki disu na manka. Azor ka baksa 10 000 futa nyongo. Tabi na batu. Na ko so maman, ngo mo so ko juma muke kima batu nyoso se makasi. Ba benda lo ka singa na mutambo ndobo. O kangama. Na je so vérité. Vie fo yeba 2020 age poussani. E ko bimela wapi? Mbonge boya ka mutute. Tambola. O mona résultat. Vie. Nzambe nda cheyo. So izano komi na musala malonga te ko taba engagement le kate. So ko sana mwasi bobota bana dossier. Salaire matito so koma na bana 5 6. Au moins na pays mabe. Combien na bale kabani meli ko la mbongo. Moi ça lingi na yo mais pia que le ko makasi. A relève explication chaque jour. Mama basi mususu abala so que te na libala. O regretter. Mobala go zo tengela kama sinenga lesa na novembre mais ba komi na janvier fait il y a 2 minutes. Yo bosaninga na jie tano saka musala na osalaka ndengeni eleka yo so bombeli sonelo kwa nguma amelaki ndenzo kwa etika malembe tesa nango 6 ans na te so comprendre fuma na solo bana bato moi si chaque jour bozana chaque jour bombareti bokonuna mabala mingi kufi bino likolo bolingo eleka mbongo ezate kende ko po kende rasute. Oh masa micro ba benga ba kopa na olinga te côté n'option yo nem talo ba o mani côté kopa na babo famille abo frère nga bazaka wana ti famille madame on dirait peut-être 100 francs mariage obi ka famille madame ba na ko mana sa kopa kuna yate aventurier yo bigi sa sauter awa biso tout tala na mona ba joro ba bibale makasi ko ba Messi mama so ba polata 1-0 atika na ki Messi pembeni otali modèle a bomaranzo to bazong sa bipo ba gagner si manasuka matinda zong si lokumu na e il faut comment aider wana et là ma tatia ça to zalaka famille ngana zalaka to kolaka moni kombo biso famille titre kaka biso ne to renyaka na kisasa waso otanga bato kala ah c'est Mobutu biso te azokumisa yo na pointo atana mbanga bomba document non ezanga action yo je mets ma cela nostalgie na l'air à danger yo tanga munoko zonga tokena kwata soko tumola na pesa conseil ki sasa po bandi malisolo na yo bakucho na mbongo mama soko obetika kopo zimbongo ato bandi masolo lokuta ba ondimelo waka c'est yo to ebio yo to ebaka banda kala yeti kai on bosa bien moko mona ba nini yo wasa kwa prêtre mauvais ma mais soko za pia to beti masolo kala za frère na mokate was escroc was escroc biso o moni aventurier sakana tena sabi no ngande mwana kingengenge ayo ça qui est pembeni oh mauvais ma muto aza lokuta pa ni sa action awa épreuve bis na we bisayo yongo biso to zaka so yongo to juma lar tant to kuta na masole banda mama so betika ko pozilar kota na bar obi ke na boya bar mais bar ça qui bien mais na tolera ma bete conseil na opesa yonde kolo yo talaka je komi nango obima libanda oyebi yo moko kati na yo ninyo oyebi pona lobe simba yo moko na yo boza ko komisa yo moko mpake za kapete pele ka fo yeba chaque jour faut laisser kanzoto on a jebisa yo il faut que lango musala moko boye côté la lar pe bomba na yo faut engagement moi sina ban yo moko na nukolo yo faut laisser yo po yo moko po tombokela yo mama nzoto basaka rapport avant la mga déjà makolo basi batuna na maboko sa yo muto yeba na buta va tola to leki bien batunani on se m'a pesi rapport na ndimite on va to la musala lo bien te comme que estomac noki wa passe ba ça le réunion nzoto na koti réunion semaine to lie ma bête to tambu sepe malamu te okoyeba non compétent na ko lo boko passe ba ça le réunion batomboke li open na to sele o canal le open des semaines to tambu ça été otambo bal loki yote nzota kamwe comment mutoto tameni semaine tambusi biso minyo pour le kama kolo o tambusi nzoto makola ta combien de fois mais ma restaurant moko malamu le cité maman e belo ko mona ko tambola ba kopi timbonge monani poko ta kaka restaurant alia penza plao ya bien zong sa nzoto nenga tambola ki banda moy mutu depuis 7h
Copycat, aleki makolo matete. Azongi ngiringiri. Nazo bano frère, copycat. So mika mbongo ba. Mam oka kole komika. Ah, nana nzalatin. Pesa nga kabri moko na kwanga moko. Mais pona komela 10 bouteilles masanga saka kola. Aucune capacité. Mais ce côté malheur bika plau ya losona so na nini. 3500 francs. Ah, c'est trop cher. Nganga malheur boto c'est trop cher. Tala nenge batu ba kufi nazo bano vrai. Le lo azu cop amoni masanga so meli 3 bouteilles chez vertige et bomi enzal. Cop pasal rema kortoke lundi, mardi, janvier, février, 6 mois. Vous remarquez que bongo na kati a habité pour libando so mona kati ndeso komela yo o habité mona ka mort sibit eh baloki pas komi coopéra te omi bomi poliaka bien te osaka musala kotambola makolo mingi moliaka bien nde nazo bano makambo vrai au 2020 et belle bolo barani so moni mutu na bara sombi 8 bouteilles prêtre o akoti malewa le 9 bula badi lokoso or selon nga prêtre nde 8 bula badi aotonga nzoto bantikor mukolo manade roya mo ebundisa eza te pa bantikor te toliaka bien vieux to keneno kina cimetière te le roi chargera biso yo malaro kia songa kuna yo o se to beta o mande to sa santa wate luka mutu musu o malaro bien keba na kia kuna bantikor na ekuba pourquoi acha ngo santé conseil na pesi yo ndeko ona lo baso so kanga keba na vie bazo te ya bino lola bazo zangisa bino ndinga ko prévenir danger nzoto na bino tibonuna conseil na pesi yo ona so na schéma kokole ezaka yo te yo bika kolesa nzoto na kosukola kokole eza makambo nzambe mandefe bandaka moko tie etondaka mbanga kolo nzoto ayebaka te me yebika kokata tanke yo moko binengo ozokola to kotuna makambo etikali ndenge nini o challenge keba 2020 pasteur Robo cité 2020 mutu conseil na pesi yo yo na yo boza mibale na kati ya yo yo na yo bodirigaka yo mais moko na moko azaka na part na ye yo soko lamuki na idée keba natambola nalukela nzoto na ngali papa soki toliete maintenant courage ya kokoma ti lobi eza te neti so comprendre on a pesa ba schéma donc yo na yo boza mibale na kati ya moko okopana façon na lobi yo moko na yo boza mibale bobatami na kati ya moko yo oza ozomona nde na oloba kati eza libumu soko liete ti pokwa akotomboka le roi totondi te misu comme les vertige rapport otokena non mona bien tele tena kwea oliaki tin omoni rapport kitoko kende liesa nzoto tango bakotonda apesi rapport na misu monisa monaka non mona ti matete toke avant va schéma batondi da apesi courage voilà c'est le roi totondi bien mais même biso kotoko me romema mutoki kobomba na te bimisa ondo comme na toka mingi basi ba yokani basi lo réunion o charger biso bien to kopesa panti te schéma kokola tala o na bisa yo mais c'est quand okoyeba nazo kufa o charger bango te on a vu dans le bito sana matoi vraiment na pesi bambote ya trop William Anona Strasbourg merci nzama pambola na pesi mbote na Samantha vraiment les journalistes nzama pambola bino nyoso na pesi mbote na ndeko nanga Jerzino papa na Shaul na Ukraine batika yo na mwasi na mundele ndeko nanga base na pesi mbote na yemoko Kongolo Leslie pana ba base ya William Anona na Strasbourg na ndeko nanga Michikumi méthode opena tolia pete bango donc ba calendrier bazo tambusa partout bien sans oublier Régis le cerveau ba yalo kabase le prof ale ma banku ba ndeko nanga prof Botoku sans oublier Nuptia Bibanzila et Bwangion Priska Estelle Batika Bino vraiment na lela bino tout fort couple Nzinga Sukidi na Caroline du Nord base na lela bino tout fort vraiment Patrick la Villonnière Blandine ma Blandine batiko place osa mama to mona na merci à trop na lela bino tout fort staff nyos ya ba poto Afrique wapi na lela bino troisième ninga ko lobaté zino ça fait en Afrique du Sud double nationalité base ndoko nanga Itis Beton président ba congolais na Chine oba nanga passe pas no Chine aka so bika na tongo na poko komi ndoko ku félité nzamba pa na son ba entraînement déjà pour karaté yo yebi base bino so botika ndeko nanga moi si mobile au 2020 na lela bino tout fort nzamba za biso tout zwa courage chali boso longola soni pesa vita kolanda kaloyenga batunde bacholaka ote kaka bango nde bako changer langage mukolo simba baloba bien so Caleb Congo réalisateur yemba
napesi mbote na Caleb Congo, le réalisateur vraiment Nzamba Pambola, oyo yebi inspecteur, ingénieur, base, na lela bino tout fort. Oyebi na so basu chaque fois que rôle nanga bino moko boyebi pasteur John Telepet, mais c'est zéro. Zéro à chiffre à lingamaka, mais ba kontaka ba lingaka été. 1 tina 0 et ça chiffre. Mais ba lingaka été mais ba tangaka ye. Or 0 sur zo senga ba kopesa le côté ngo ba zo aboyama na munoko bato. Mais so lingo senga mbongo na fo cha ba 0 na si ma papa za chiffre na oki. Makamba mikolo koza loko pula x te. Akwa na libabe na kati ya RDC po x ko sala 6 mois le ba lingala ma cha x. Okoyeba. Mama babi oyeba ingénieur Caleb Congo akweli biso na mama Samata ifonze mo azawa na contrôler masolo na moni obosani. Oyebi na pesi Mel Parfum. Place de ça à Paris, France, maman Nzamba Pambola yo, ba parfum en gros en détail, vraiment na habité na Lobanine. Yo penza base, numéro na zo pesa kalate, yo penda en gros en détail Mel Parfum. Donc j'étais na pesi Côte Gisno. Na Londres. Maman nanga ndute umela dada pana yo. Côte Gisno meilleur fait en 2020. Nzamba Pambola to bika ba promesse suisse yebi. Donc pana plus 44 74 24 02 54 37. Vraiment numéro nanga 084 75 18 112. Vraiment na lingabino tout, il y a trop na tantine abiso Arlette o boyebi mo kala bayi nani 16 plus. Boyebi 16 plus. Songa ba 16 plus tala Thompson ezana 16 plus. Comprendre kaka ba seki toko boyo ko soye wapi. Nzamba Pambola na lela bino tout fort pour s'abonner massivement na chaîne abiso ya Avenir TV. Vraiment bino mo boyebi o 2020 masola ngo to bandi ngapa na ngama mikolo yo to sanzambe na motema ku bank section ma prière makasi na tongo te na buntu to mono ke danger nzo na motambola mabe to na système bato bazaka ne nyama lingi nzambe na vérité pe comment mapete ngani na sambela mingi bomo na ngolo kwa publicité te ko sambela nzambe zama kwa motema keba mama bana ebela ka bola na parti prité hein ay ba katem to bongisi tanto bana mo ba rupe bana baninga ne babo babongisi tango zana mukili talaka keba batunyo so moni bango ba piaker ba osa pesa ngo commission mutu po so ko tindaki bango te me ba ile lo kongo ke bana Nzamba Pambola na bino tout fort tout kwata bilela le la kanga to na le mo so ko kite kufa ko kufa avantage ko kufa tiki ba nyongo mutoko sengo nyongo kuta ko mo banga anja de fangate nzoko za de fai ato ku fina sama ba ko en charge pe bembe pour la libanda te mbwana no ba lokota bongo mutoko za ndenge donc on a maman na separa liwa mobola ngaso na kufa na kotika la mama na pavala et puis na kufa pena longia ke bozui beaucoup te bemena pena oya bon fienga ni 100 francs boko zanga en charge oh c'est bon la pena tala engagement na tika ebina kufa na ba na kufa na 17 na 2 filles na 16 heures ba nyongo pena famille fo bo simba muto mama na ngo bole la ngate me bole la charge yaya la muka futa na ko futa boko yeba Nzamba Pambola. Amen. Maman, pasteur Joel Tolia pété, donc ça va Tolia pété 2020. Hein? 16 pistes à côté, n'a pas mon pépé, toye n'a pas tout ça, n'a pas le quoi, balopis indombas, donc boyo kamate à au pasteur John. Y'a pesa na pété, a gang raté, n'a pas bino. Y'a toi Amélie a gagné Amélie whisky mongwe comme à la rosie capo gang rien. Alors Mikolo tambola ka Nzamba lingi. Okota lola. Ezate ko sambela ke belé motambo mabe bijou la crèche héritier mvuki na la crèche donc on peut ça bambo tato lokwa na bien na mwanga lupis ndomba si bazala za na bango Guillaume Michungu mon maman Samata Maxi bonne guérison koto zali toza la caméra so Jonathan mobali kitoko po biso toza la base kitoko mibala kitoko makamna soka ya kitoko doit s'abonner ebele na Avenir TV to pesino bambo te bye bye.